asilisanga lofundu na kati ya entourage. RDC artiste oyaho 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 lo tempo vintu mobali na bala ndumba molaso asilisanga lofundu na kati ya entourage. Atana latina dedi pamba bamakangu na yeko wakelanga bambwakela na ndako na balabala na mosala na ye etikali se pole mukenda pesa ye trofea ndumba molaso asilisanga momuke oleka to yotanga tine pano ne utelo ça va ya to fanda zinga pona ndo bungisa bilamba o ezaki na sukola kango lobby ça zo ba kiti to fanda da ya to fanda na ko mi ko to sola da danga Serge Alexandra c'est mec qui me soutient à Paris nga na ebio ndele ya Serge mais non comprendre depuis Serge a pas la biso dès qu'abima bongo abima kara ko se soulager sina lelo na mona kete so na benge numéro ne le karaté na auto lukela ndako azate na ebité onga na yo lukao na la posa to sola vraiment nia naza sérieux moko yebi ndenge jour on to suka ka ke des poissons Serge akimaka donc nga kuna kumisa nzambe po ba parents na yo bazali mitema malamu mama bakatando baki bakangisa ngai Suzy lobi ke non ya za innocente batika ye donc nakumisa ka nzambe mkolango ndenge obi ke Serge azomona na tinga moko leki na ye banda mukolo makambo salama na kenda na ndako na kuti pa ko kangama ya Serge azala sukuna te il paraît qu'il a changé ndako mais nga moko pe ndako ngo na yebite nia na biso nazoyi bate donc franchement nazoyi biso na yebi ndako ya Serge te azovanda wapi soko bengi téléphone na ye soit mutu soit yambi petit confiance na papi makambo ayambi soit ya webiso kaka ko TV atikelenga téléphone obongo rappeler tant on rappeler ba oyamba te damaramba ki mangote wa atakimi échanger le monter to kutana to solo la ska okimati wapi sko so ya kimi position nga tikinga wapi no yeba te atikinga na tikinga boye après ya zu ya kimi na ye eza sens te amukolo makasi Serge moi mukete yanga zanga semeki donc ngai na yo to kokoka bwana te pona Serge osolanda ngai na préféré na yebisa ya Serge ke soki de makambo ebandi na binga na préféré ni ya poto peseli ni ya mbongo Sylvie na kota bimeli to yebite oui azaki na aboti mwana ya Serge akokotika pe mwana ngana lobi ni ya zamie ya koboko la mwana wana ya Serge pona nani niya mama makambo yozoloba siko soki azavi akufaite nzambe abukanika makolo gloire à Dieu penza gloire à Dieu ngati na kima na lubumbashi awa na ebika ke non ndenge za bwe piwasa kufi piwasa na bomo ite ba olukisanga parce que ngona memai bino kuna numéro ya sika na osalela yango kasi nga na kima na bomaki numéro na parce que na mona ki ba wa ko récupérer nga on na changer numéro naza na awa na lubumbashi aba bombi ngai na petit nanga nani Natasha Isisela leka sina capitaine sina leso wazo kwa fela kata nini ya kata la sumbalesa nazoya nanga lokwa kufi na ite nazoya nanga OK pour Sylvie côté vendre en Afrique d'ici qu'est-ce qui prouve vendre à Karabonga zanga mobile na Afrique sindi ba fi bazana bango ka mibali bazana bango ebele bon kati Sylvie na soki mobile te siko ndenga yayi ko kuti ya Serge comme na position ngo mona zo soutenir ya Serge osomona mais c'est pas leli mingi na leli vraiment na leli no liate no selo monte na kufeli pe mutu ten kwa Serge azana e vivant na kufeli mutu ten na kufeli nani onga la onda olela ka vi na nga mobimba
eza problème te tokutana ye nayebi ke nde eza bobomba na oye po aza ne ya na nayebi ko bomba na oye po jamais okoyeba place Serge aza te na sur oyebi na yo obomba ye menga na makasa obeta Serge te na makasa osa apelo moko te problème na nge eza ke tokutana likamba kimango te tokutana to solola da ni ya ndenge nga na linga ko mobi ke ngai nazokotela na okotela ya Serge no loba nini ya na loba Serge te ngape na mwasi o baso salo ya Serge na so linga te nga mobali mo bo asala ngango ozolanda a linga te nyos tu oni nga so saka faute pa na yo nyos tu oyo mais to comment makambo o te mais franchement ni ya to comment la makambo te est-ce que vous comprendre nos histoire ngo to comment la ngo te Serge abalanga mais oui Serge abalanga mais tanti nanga wuti Afrique d'ici daye lokwa ba bota na Serge ba bimi sou na Serge donc c'est que tanda ko la tanda nda ko mona Serge ba nga bima kaka ba nga bima na ba kaka les hommes naïba kate ba sela ba ndenge ni bana ni ba naïba kate bon niya de toute façon tout lukanga no tout luka ensemble tout me ko keluka ya Serge ponga mona lukie na monité yo po lukio monité po yo ndimela ngai to lukanga no ensemble tout me ko keluka ya Serge. Da Silva! Ayaka, yaka! Yaka! Yes, Serge! Oka mwani ngam na bengi yo na telefone, ozoka mwani. Mama na te, ya telefone ça va, mais akomona yo boye. Ozoka mwani. Non, obi na okesuni mabe makasi Nani? Mabe makasi nani? Yesi ba kokepo oboma ngai. Pas nani? Te action poser kuna bosanya mo. Nani? Te oyo kimi. Oh, Da Silva, là tu nga fagina sani. Mais ate ko signaler na téléphone ndeko bimaki bongo ke Da Silva ngande nazao na sina chena nga po awe yindi. Poani. Banga bayeba, banga batinga mayo. Mais batinga menga pe. Ozali mwana mwasi se défendaki nga naza awa mama Diane Silikani la perle rare. OK. Yede na benga ki faye to kutana awa. Yena mobile na le patron. Il va benga ke ouais, la femme du patron. Awa wa boutique la perle rare ya mama Diane Silikani. Faye to kutana awa. Ndena profiter loko oza musika te na benga o to kutana awa. Na linga na pesa adresse na nga ya sikesika na komi. Vous comprendre? Nous comprendre comment ça. Nous comprendre. Kobete la mutuli solo te. Que yo changer nda. Kobete la mutuli solo te. Kobete la adresse nanga kopesa mutu te. Kobete la pe mutuli solo te. Nazana besoin na yo pour nazana makamfo de solo biso mbali. Awa wa eza boutique abatu, ba fille ne ba mwa ba pandi libanda. Na kota kina na telema aka pona benga olo kwa yemo mama dia na tsenga na zela ina katia donc ko pesa mutu te naza na lemba kaka ba mama ya Londres bango so basangana ki baso benga yo oso ya batele ba mama ya Londres bango nyonso baza ko benga na ndo mona ba numéro na bango lokwa na mipesa ki discipline na yamba mutu te na boyaki sinon info bakomona nga na GPS bakomona nga place ni nazali yango na boya ko yamba ni ba numéro ya ba mama ya Londres alors qui m'a fait que numéro 1 Lemba OK ça va na yebisu yo kopesa mutu te adresse na ngana zuluka protection no te ya yo katinga na olinga na livre ka ndinga bazio pe ba bomio to ba sele loko mo mabenga de CPL singa mais quelque part na ozomona yo bozo misaka ba makambo ngo eza problème ka ya sexe sala ka choix mbala moko so sali choix makambo sili o te silence na sa choix na pona nani menga na poneli oni ya déjà ni ya to pesela mbongo Sylvie to pesela mbongo te Sylvie na bota na emwana oyebite o kansa to hein Sylvie na bota na emwana o kansa mais mwana pe ba boko la kaeti yo kasi mwana na donner so ba boko le ba boko le ba nia te
bato babota na libanda bakote bana na kati banda ko mabala basala ngondenge da Silva tokutana na makambo susu na okanisa na mutu nanga tokutana tosolola calmement to ce que zo tika no awa na osela mama Diane na osela ye ça va ngala zo na kote na lokala ko benga ka motema senga pour na kasi kutu zo na danger mo boye basala yo mabe on a bien comment na ora ozana na ba nini ba mobile money wana ozana ngo na le docteur na tembo est na elo ke ba biloko ya ba money wana ya téléphone ba Orange Airtel Man nazala kana ngo déjà nazala Airtel Man nazala Orange Man nazala ça va na ça elo quelque chose na Tigo na soki na numéro c'est là Orange mais c'est que RDC artiste tindi mbongo RDC artiste ku banda bandi obenga na o yambeta otindela ngambo ndeni parce que ozopesa ngo shamo yanga bokoti ah ya cette batinde ngambo pardon ça toka bona ka 4 to pesa ka moi 300 nga pour ka 300 on a bien tinda ba bon temps ça va tout coûter là c'est tinde nga pardon na pia la Silva da ouais na o répéter sur ko pesa mu adresse nanga na yoki et puis ya c'est ba makasi boye yumza ke lombe et le best no mabele koyi ça stage mon yaya merci beaucoup Dans mon cœur, il fait briller toute ma vie. Mais si moi je vis, c'est lui qui le veut. Ma petite sœur, mon sang. Maman, faut qu'à calme-toi, ils ont souvent les latés, ils ont beaucoup plus comme Sanzambe. La nôtre, mon sang, tout hasard, vraiment la liberté totale. Ce que je peux vous dire, en fleur, mon sang, tout a voulu vraiment que les sous-mingité, donc on dit qu'il ma prison. Comme le messieurs en question, à la prison, à occupé routine na batum sous basa la mabe, tu vois. Bon, nous en avons raison. Donc pour moi, on a préféré maman. Ce que vous faire déplacer à Tamukie, à Bimambo, à éviter. Eh maman, quoi que vous n'avez pas nos causes non, ça va. Je sais que c'est dur, mais l'essentiel aux yeux liberté na yo, au vivre aux ongles na merci maman merci beaucoup. Et en plus là-bas aide nanga hein. Nena kumsaka moi si pour vacances moi si elle a été faible moi si à 5000 kaza kaka na cuisine moi si tala musama maman biso sala ngo merci azai pe na cabinet moko ndo merci penza nzamba pambula o musana beke ne poso et ça peut mettre Charlotte Tamba merci vraiment merci aussi à toute la famille la confiance au PCNA vraiment au moni biso ba avocat et sengaka vraiment confiance les anons na client na bino et puis kolobaka bosolo oui quelle que soit grandeur à likambo faut koloba vérité na avocat na yo na sepele vraiment bozaki à cœur ouvert bobimisa ki vérité malgré tout moi na beta ki masas bobomba kité té bolobi po ba miso ezalaka bobombi likama mwana bino mabe metant to ke ko samba ba vérité comme moi biska ba avocat ba koya mais avocat sont des docteurs ceux qui ont la maladie il bossa docteur faut que le ba vérité ezalaka bongo yango to lobaki nyonso même mi maman lobaki biso to lobaki yango nos plis hein ma chérie hein et c'est répéter vraiment les choses Mosantu faut qu'on pixe que tala mingi ba film ba action. C'est toi Winchester. Mosantu na moni ke bande ko tala ba film action mingi ndeti ngana fia novela, singa na fia bolingo. Moni Mosantu faut longo tala ba pigeon à côté na. Mais ba mangaka moins de 12 ans, moins de 13 ans. Mais hier bande ko tala. Eza moni mutusoka na choc hein. Esengaka bongo eza makambo de chez les kaki ya toko belo belango soute ke ni Limite mutazo rappeler en vue sur le
Mimi est-il déjà ici? botika kotraumatize maswani ezonga lisusu te aza na besoin ozala kimia parma azala l'aise. J'espère que maman nga nakomotika bino. Merci basa obala bango ya noko vraiment noko bali moi sinon avocat mais basa ba avocat tomonani ya maître totikali ka relation ya kosolola na ndimi te famille au problème. Non, c'est la famille hein maman. Ah banda koyane pas de problème. Merci beaucoup maman ni bona nga na temps so kozala besoin na nga naza wana. Merci beaucoup. Ya na bimise. Tu appelles Kalito inoko. Yo ba kovanda na nga. Ça va? Ah Mimi. Tikeno basaba mutaika siko ya pema. Mais maman, c'est ma sœur, t'es comment on ça toi? Aïe, si okene ko taina prison. Tika la. Si j'avais des problèmes, maman, tu sais bien. Tozo samba. Sans tu jeter. Kendo sukola. Tu l'as mal. Tantine. Madame Silva. Bonjour. Bonnie. Ça va? Non, na bando koma batingelenga ba dulu moko na zonsi ya la grâce awa. Kalo kombinda tingelenga. Non, na zokende pona récupérer. Ok, ngai nazuti epai ya camarade ya Blessing la Colombe Kim. Ye azala na poto me camarade nazala awa ndatindenga na keso bakodie mo boye na kotie pete ndeko na ozonga na ndako. Ça tombe bien, na bando faut ma décision. Ça va, pas de problème, je suis là. On va dans ndako bientôt que na ndako. Non, te sur la ka awa. Nous avons matamité, mais on est tout Canada besoin de Serge. Donc il passe Serge ndako ni zaka yokanga. Et puis on a un numéro né ezo lekate. Donc tu nous attends pour ça Serge. Tanti Serge za mbali nanga papa mwana nga. Ah, oui. Sylvie. Obiso obi ki Serge a papa mwana yo. Il faut au protéger. Il faut yo qu'il ait pe mawa. Maman, aza ya nanga. Ba bota biso kaka mibale, je te dis. Tozaka 4 té, 6 té. Toza 2 ye mona liboso, nga mona mibale. Donc so le on a perdre Serge. Donc tika nga mona mokili non c'est le côté. Maman, na conseil on peut souhaiter qu'il dépasse Serge. Tika Serge. Botika la papa na mwana. Tela ni azan ndeko na yo. To pesela mbongo yo zalaka te. Osaka soki na Afrique d'ici no bisko uta ekuna to pesela mwana mwasi na mbongo. Anyo kwa mina Serge. Donc komeka ko sala ba désordre de bo sala bongo en tout cas bo sunga te. Tanti non respecter yo. Ah bon? Oui, faut non comprendre bien. Yo ponania. Obini a souffrir na Serge. Te ba de no mona que zo respecter nga. Oui, oui, non respecter. Na bisko lo no respect la ko pianga mosusu. OK, comment lo lango sko sala oyo lingo sala. Non respecter pose tata moi sa mwana na zo. Na za kuna te. Na longoli na za su tata moi sa mwana te. Te yo lobi Serge a souffrir na nia. Otuna Serge mbongo place a zwangu. Et tel ngate? E so bonga zong senga mbongo nanga. Azong so mbongo. So bolingo ezate seke mbongo pesate. Ah donc yo za bolingo na epona mbongo wana. Te seka zong sela mbongo na. Na kasi question saka moko do bolingo na yo ekangami pondingo pesa Serge mbongo. Et quand même mbongo te. Mais pour le bien on déjà. Ada papa mwana nga. Mais ça papa mwana faut protéger, ba protéger papa na mwana. O siko bali mobali mususu. Ki papa na mwana etikali kaka. Ozokanga ma Serge makasi ni ebomba na sima. Bo yo po lingi siko ngaba bala mbali msupwani ni po mbali nazane ka ye wana. Te za na place na so za ndeko no mwasi. Yo ka question na Afrique d'ici de Oumelo ça depuis plus de 10 ans. Donc pour notre que mobile. Attends mon côté. On a eba ke na ozongela Serge. Attends mon côté na zo mobile attends mon côté. Obu kila Serge mawako. Na salini. Serge avanda, babo mselibana baona nia esi obebisi makambo. Obebisi nyostu. Oyo lukaki bosi bobota na yeme oyeko bimasu na Serge. Pena kata ndako ya libala na ye na nia. Ezanga te, eza Serge nyem te sena besoin na est-ce que ngala forcer Serge abimana. Mais non, mibali baza faire il faut za makasi. Oh, na za makasi neni mobali kana ne ye wana. Ko za makasi neni tanti, non? Ezaka te yo zo kotela ni. Est-ce que tongo tuna na sima na ngolo nini eza. Bongo yo pe na sima na ngo. Nini oyo za na ngona nia. Simplement si na biso poto balaye. Na côté kana oka mawade ba bimisa kimbongo na komi balati alliance mawalangesa ka place wana. So kanga te no respecter yo, so que j'ai le côté pe sans adresse. C'est quoi adresse exacte? Soit adresse ou peut-être numéro de téléphone parce que à partir du numéro de téléphone na obinga na.
Aujourd'hui, ça va impératif. On dit un camarade de nos pays. Il y a Serge Mutalinga, on gagne. Au côté pour Bada Liban, nous avons zakati. Comme ça, on a comme impératif. Si on a un mobile, il faut respecter. On a souvent un mobile, c'est la mobile, il faut respecter. Non, comprendre que les gens sont bassés. nazoyoka na ngai nazoyoka Donnet chiyo na ngai mama forme nazoyoka pasi nde papa pasi kasi mama bibi kwa ngokaka te yana kuma kwa kizengi pasi ni yango kwa mwana makuta yete la téléphone maman ye Doenti mama ye. Bondi. Comment mayango mama panda. Yana rappelé pardon. Mama femme la rappelé. Dimelo ba pesi na ke mama nanga bande. Mama ngoli. Mama ngoli. Yo okuni nene na kali sio katero yo mnene sana. Yo janjate. Na janjate ni botu mboka. Bah ça bien. Pourquoi bien? Ça bien pas. Tu l'as déjà madame Boga. On a agi. On lui dit à toi maintenant il va là-bas quand il a volé moi déjà. Déjà moi. Ah moi na tu vas quand il. Aibi. A volé. A violé. Volé moi la moi il y a 2 ans. Ah ya moi na. Tu ça peut pour vous battre. Bonne vie. Makuludu. Nzele lekizeli. Angelina hivi tu mimi yangu na zuka nzuto ndiba bete nga musha. So zelio depuis avant-hier yo bima sulilo. Kasi ngati transport ze mubulu na sani ni. To temi wana oyo kutu nazo gangela to ba to temi na parking. Oyo kutu bilembo to so ngana bitoko zela ti so ki 20 to longo wana. Ah, nzila ndi mabulu iza ibele wana. Mbula yango to so ba fana zaki mufundi na hivi za demokrati yake no bonzira wana. Demokrati yede. Nani? Demokrati likongo yede. Demokrati populaire. Kasi ye wana biso na mbuka demokrati. Biso na mbuka baba nga demokrati likongo. Nga demokrati likongo. Mbuka mbuka. Makutu pa utaza kala maka. Boni bino boni. Biso kala mbuka. To seki kapo bambula pe belé mikolo belé. Ai comment on dit matanga. Et comment on dit matanga bokota puis on a prison. Ozozo on a kolela. So donc comment ka dimanche monter ma passe. Ye mo vatera so boke kutana. Azo le piro bikanda za lokwa mwasi. Piro azolela, piro akondi, piro biloko bimi na nzoto. Piro lokolo nyonso passe. Mama kulu. Passe. Oyo kukizengo na pexia ke da sute. Poso akomi kuna bango mimba bazolela. Siko Kwa piro alibi ke tuzana biso tana noko ataku ya kapora ya zati. na lobaka. Ata eletina piro kutu makoyi bisete alibi tuzana tana kapora te ataku tu ya kadere ya tuzane ata gendarmerie bazaka bazanda. Bazanda tuzana lobaka. Piro na zolo betongo mibuka mona mama e likolo nzambi. Na seka ndi na telema boyi. Piero na ngai. Piero nani? Eluko nini mutu tu mema nanu bali mwasi te. Nanu kutu buke pasangu te podi bali zaka buke pasangu. Buluvi tout ça butsa butubili après vous dire comme une butsa mariage. Bo bango batubili te. C'est tout à Christ buzuki lo kuwela kana kuti bute ya mite bukimukulia. Bajata bino mokipana. Mutu ba rege salami kaka, rege salami. Atika mongo bebe. Siko na mama baza 5 heures. C'est rege salami oli. Mwenza mene exposé à toi. Elle est ça. Oli ana leki erreur. Tu m'as battu c'est erreur. Kindumba kindobika nengwana kwani nisonto ya kindumba nengwana oyibiko azade petit sœur uji petit frère uji petit sœur bango ba obundi siba mo camarade bango ko ebisanga siko bango te mazuke bango ba bali te bazale na kurudo bango mo futi na bango bomba lingeke fwana pona nini bu vraiment Piero atayo moko siko ye mo mo tsana bazaka wapi yebi secrétaire ayebi oyebi ndako na très bien oyebi na yebi maku oyibi tukene siko bie tu la ngono mona na kuna te ngono la tsoka ela paso pema ngono pema ndeni Piero na boloko ha kuna babu babali akasoki fungule tsoko fungule yaote yo ya fungule te soto kono tikile blo chaque dimanche azo lia na epete ali mete bolia te abiboma e atala boye na komo futa bato bazala bango ba chambre mo kuna ba servir ka ko na mona famille ya mona ngono kota lupango wana te ba yebi ngai
gasi koyo no tema kaka na telemi kana balabala kiso ta pour le moment wana yo koti sula komuna na iti bango ke mwana na mwasi kota komuna ngate makuto oza mama pio osilisi kasi lo nizo banga kasi ya to kende makuto kota komuna ngakuna ngade bilongo kombo se yeba na kuna bilongo specte kama nzungu yango sila yo nzungu sila yo izadi nzungu izadi soko otitembe atuloli makama mabeto zana dokaka mutu mo libanda tusala ta ko mama mwa mosa pase ngalisa akuta na ngape na kukene liboso na faiblesse kwa bisu mutu zana makambo soki asali mouvement mabe wana temikita pe ka po fo bamonde bala mwati zomona kasi na mikitisa kaka oya bebi tokende kasi yaya eza prison donc oloba no te ke kuna nazalaki bien kozala bien mpo famille bandai koya otala batikeli yango eloko olia mais prison eza kaka prison donc lobi kaka nde nalala epongi na ndako lelo nde nazwi mpe ntango ya kosukola mai nde mwasi asukolaka nde na récupéré lisusu ata mwa elamba ya malamu kotia na nzoto nauti mosika kutu nde na boye na ata na esengo ya ofanda te parce que nayebi nga nayebi tonte nanga moko fati ani na jolibilité RS mama na Preston ya mipesa mingi na mambo na ye ya agriculture asomba espace na ye kuna na Kimwenza gare asala grâce agricole ouais asala babilanga na ye kuna bio na bio bilanga bambisi bangulu azobokola mpona olesaka bana mboka nasola ta na fati se moeza atinda nenga ta kuna na Kimwenza na contrôle ta musana e po famille na biso na confiance ata na muntu monte c'est bon papa Afi Martins te papa fiti ke na loba moni yondo za bongo oza déjà na kombo na yo batu nyonso bayebi ke Afi Martins na France soit salela ata makambo na ye ata ovande pa na yo kasi il faut tout solo là bien. Tout me console vraiment bien. Wana usana mama Fifi kadisha mutema papa Alpha Kiala mokonza bandal. Pasinga mama Fifi. Ya mama Fifi te. Bangunga prison monsieur. On sent pas bien mes amis. Nous sommes la famille non mon santo. Est-ce que habiter que la famille est sacrée vraiment? Ba conseil nyonso o mama Fifi kadisha motema papa Alpha Kiela mokonzi bandal ba pesi biso mosapo pardonne nga vraiment o boya koyo kongo pourquoi maman attends que sœur na yo limbi sanga so na semba mosanto comme on lit que nous connaissons adresse à Awa. On dirait na bomela ki o mutu ya Serge. Omoni yango te. Oh, avec combien de temps? Nazaka mona maman na yo tozaka ka mibale. Omoni yango te. Omoni yango yango te. Ndako no tiki ndako no kuna, ozotie ba locataire aloyer awa. Nyoso ka pona okima mwasi. Mwasi kutu te basi. Ya Serge, oza libre comme Libreville. Donc, on a donc il faut vision auto choix na a cause à la ti. Mais makambuane kanginga. Makambuane kanginga. Oko imaginer dada. Obimina maman, obimina mwana. Oko imaginer dada. Mais c'est grave. Et puis chose grave, ba vani singa po batu nanga sala choix. Opo na moko na kati na bango. D'emblée comme ça. Sylvie na botane mwana, oui. C'est comment t'es dada? Yes, c'est okima de sexanga. Faut pas signaler dans la leki na okima. Non. Na fente bango na suba. Fente bango na suba André Molinda. Ko sekanga te dada, ko sekanga te. Ko sekanga te. Na plan na mona ke logo na sala te, na mona ke ni na lobate, na fente bango na suba André Molinda. Bonga leki no ko signaler ngate na okima ma Serge vraiment. Abraham lenga ke bo maïsa kasinala ki nani mwasi na ye Sarah a signalé qui est oh yes pardon na signalé que na zokima ale obeta mutango ya lolo bakaka verita kokima te na za kuna te loko plus na pesa ki adresse oya awa
eza po na mbongo moko ezepania mbongo eza po na mbongo moko nasimbisaki nia ni ndenge makambo eza nazoyeba te ndeni na récupérer mbongo wana mama Marie-Jeanne Makwiza mama na Mohamed. Ok, Marie-Jeanne Makwiza. Oui, mama na Mohamed Makwiza. Ok. Bango basangana ki na mama Beyamiezi. D'accord. Basangana ki batindele na $7,000. Alors bayeba ki makambo nga ya mariage neni rene au préparer. Na mona ki sona garder mbongo wana na kotsa mona ba affaire na ngana ya otiko ko utiliser de na simbisa kinia. Siko non, mais mais j'ai préparé avec ma femme. Bon, on préparé pour $7,000. Non, tu dois nous préparer la bénédiction nuptiale. Il y a mon asimbisa ngai mbongo. Mais moi, yo mtoza mobali to kanto ke kobala mbongo ngo simsa tangai. Da Silva ezo mbongo simba. Juto ke kobala ni yo pesa mbongo na ndambu ndambu. Da Silva za mwasi nanga te. Moi c'est dans la qui parce que moi ce que point donc ils ont quand ils vont pas moi non so bete na ngako ngadi tsukuna ke bima kuna ke zombo wana oza mposa ko yebe ngate oui c'est na rekende makasi asa na reto mais finalement c'est non passe pour ngana okino na katsa mutema na ngai to bote maka mi balé pourquoi pour soit $3,500 au pesinga aux upeni au pc $3,500 na yeba ki peteke ba situation oyo comme oyebi ni ya bien azaki mwana malamu ti lelo jusqu'à preuve du contraire aza mwana malamu na boité hein osonga mobile na ngamba mbongo na ngala tapesa yo simba na ngaba bateke mobile na nga simba mbongo na ngazo na bien ya na nga mobile azana ke kusimbisa ye pourquoi ka bino ba mi bali bokenda pa basi na bino boyaka pa bande kona na basi te mais soki yindi boye pa bande kona na basi yoyebi te ke mbongo ya mwasi ezongaka na famille na bango ya mobali pe kendaka na famille mususu oyebi yango te ozoyeba ngo lelo loba na okaka na ke ko récupérer mbongo ngo ngaku kuna na oza biza makasi ko récupérer penza so no kaka ni ya to sito balaye ozwi ya set na ke ko zulu ta ye po ba loba la bango sutena makambo ndenge komi boy na zwi ni ya to ene na ndako to vandi ne kaka makambo silite mais si Sylvie pe to botane mwana ti ni ya ba botane kaka o kama ne so ni ya botine azwa mwana na o ya ni ya na wana ausanga boko libanga zano mwana ni ya kobota aobenga Donel nani siko seke to yaya noko to aobenga nani non mon okela mpanza Sylvie mingi na comprendre non non okela mpanza Sylvie na comprendre pour bota na imwana nazo kena mpanza Sylvie te ni aza bolingo na nga oyebi comment est-ce que na linga nia sona bimisaki mbongo na bala nia c'est parce que mutema nanga makanisi nanga c'est nia hein ce n'est pas qu'il faut yo kende meka kosola na ni ya lokwa mwasi lekela ye mayele mwa muke na situation moko boye soit ya malade soki nini naza na posa pesa ngata $5,000 to c'est sa situation moko boye alors so makamna pse komi prêt to kobaksam c'est ça au moyen ko luko sola nae ngaso na obina sola nae ngwa kulinga te ata muke ngana meke kama selon nga peza songa mo pe na zape bonga na obisa pe mbongo te wala eza makansi na nga mais ya ni na yebi yango te nga mobile asimisi mbongo ana zuna bibisi na sosi mobile na mbongo on est d'accord na déficit mo na kenkeleri na olinga pe na benda mola wana na augmenter moi biloko na kenkeleri kuna c'est ça problème nga pe funa ba pourcentage na ngeza 4 mutu no na baki wana ya Londres wana nani nani yuyu bazaki na ba mama Londres ngana isoko ba makamno so ye comme les yuyu nani c'est la photo na eza ana 4 au monde bien yeyo yuyu lutete yuyu lutete bazaka mingi na magi mopona minankolo voilà balinga bango mingi est-ce que possibilité ça peut tout abango balukela ngata 3,000 comme ça na kozongisa bango malembe et yuyu baka makasi na ebisio loko mo aussi gérant déjà bonga na ebisa bango. Ils ont un problème, t'es? Ça va, merci. Qui chasse nous a les ailes? N'a ici nous fait na kenda ina lobby. Ba protocole ba terminer na mesa, ba so bomba, ba otinda ba kende self service. Mesa na ba bengi bango te parce que ba telemi ba ke on se service protocole pa bitin, binotin et comme discussion. Pona ni obiso to na pressé, to kende pona couvre-feu. Couvre-feu ni bo na otika la. Nzoka nde lokola ba monya ngulu o bazokata e bandi ko sila eske ni mutu
babi mama tokorate ngulu yo na bino bana bafeti so bosa ngulu bosa de ngulu ya ta 3 te me feti kitoko Entrez. Kota. Bonjour, maman. Hein? Oloka mutu, maman. Et naïbe adresse. Oui, l'adresse. Ah, naïbe. Pas du quoi? Ah, maman miro yo. Maman Vanda. Merci. Merci, maman. Naïawa, biso tuza ba mama. Atari kambu ileki ndenge ni ba mama ba bumaka moto. Yango moni na yao. Na luki adresse oti ba pesinga numéro ndenge na yao na tuni na lekani na zungi. Na tuni petit garçon mo kalobite mama miro na pango. Ndenge na yi eloko na yidi awa na zulbira wana Piero. Ya Piero? Nga mama. Ah, ndombasi. Piero waza en prison. Ngandi mama na nga mutu na bouteille. Maman, biso toko yela biso Piero waza na prison kuna biso ni. Kasi mama na zuluba biso tuza ba mama. Atali kamangu leki vorime biso tuza ba mama tubuma kaka moto. Maman ta mwana balongole ba 30 nyosa mibale akobota sute vini mumba yango kobomela ngo moto. Ezali kamba bolingo. Kwa trop wani kata na jaki bolingo zala kiti. Mama ezali kamba bolingo te. Ezali bolingo te. Oh, mama bolingo nde yo yeli awa. Ye mwana na yo Piero ayebisi yo teke etana ngande tikali lelo boye po yo loba keto boma moto mama. Oh, mitia na place na nga oui yo sko saneti. Mama, sala neti ngande sko mwana na ya mwasi. Bakati nga trompe. Mobala nga bakangi ye o ndinga mama ya mwana mbala na aya loba noke to boma moto to ababoti. Mama. Mama. Zonge pana. Obike bino boyaka na ba via bato po botuka bato mitema. Te maman abotela penda Piero banako aya sakai na ngai aya aya suksi na leki na nga. Yo c'est le plaisir hein. Te c'est le plaisir te maman. So na telemi maman na simbo na nzoto on dit bateke ngam na sena nzoto. Maman tema bima. Maman. Na zo telema. Ausimbi nga ya bloka di babelo ni. Simba yote. Akosimba yote maman. Piero. Omoni maman Piero. Ezesi maman lita. Muta kateli bambulu akova na prison. Ezali lita. Biso musana biso saka kokende kotala kaka na prison soka azali tozongi. Aobima sikote tuza ba para akobima te mabete mama ngapi na kusuete te mwana ngai ali na mbali bakate trop na kumona pasi ba buta tsuzu te mais bana pe baza pressé tango ndinga na mbali zila mariage o soki anga zaki pressé bongo yayo zaki ndeni kasi ba mi bari pour ça lokwa bazaki pressé o yanga kota ki asabini ya ovanda na mama akovanda kuna ngam na yebisi yo tuza ba mama na yawo nazofuka nazo mama koki pardon qui est pas non. Mopati mana bino na mboka bafanda na mboka ba kishisa osani. Ngande na bonde na tutelema po bakiti za bino. Ndena na zuba. Na bona za na matori mutozala munoko. Mutozala munoko. Nani akuza ndetu za apa munoko kulia na wapi? Ukumela masangano wapi? Ukulubila pe makambo wapi? Biso ndo za munoko me ngane na kumikiti za tana kufuka mapabu ndima kubimisha Piero. Basi mande kamino na ya pamba. Bon, ngandi kubonde na ngabonde mimi. Malamu. Likuwa na bonde ni na nde nzambe bakike kende kuma uyibisa bango na sibiye bino. Fasa kukuja usibie na lukia kuluka na ndira mutu ayibisinga. Mena kanya on ndira tina yena ngwa na yibisi bino kubuyi na bino. Mena yibisi bino lubanga na zama malo sute. Otite. Na bichete mbe. Otite. Na che. Ah, ma. Umona Piero bima. Iya kobima. O mema pesa mwana yo. Ba uyuzubo mwana kobima pa no ya. Ifala ya te. Waki kuna waye jama mboka. Bima. Tika ya yo bana ya vini baba. Ils ont ça quand même. Silence, il y a bateau, vraiment, par contre, il y a beaucoup de l'imbécile. Moi, ça, je comprends. Mon chéri, pousse ici. C'est quoi? Ce qui se passe ici, entre ta maman Sylvie et moi et maman Ibakata, ce sont deux choses de grandes personnes. Ok? Et ce qui est sûr, ça finira par s'arranger.
tu n'as pas à t'inquiéter, ok? Oui. Car quand le climat sera bon, tu verras de nouveau ton papa, ok? Hein? Mais je veux une explication. J'ai bien compris, mais pourquoi à chaque fois, si vous êtes avec maman, vous l'insultez, vous parlez de mauvais à elle, ça me fait pas vraiment bien. Je peux avoir une explication. Justement, c'est ce que je suis en train de te dire. Ta maman a fait une chose qui n'a pas plu à moi et à ta maman et Bakata. Hein? Voilà pourquoi on se chamaille tout le temps avec elle, mais ça ira. C'est entre nous, on gère ça. Alors mon papa? Ton papa, quand le climat sera bon, il viendra de nouveau te voir. Je viens de te le dire, chérie. Ça fait longtemps que je ne le vois plus. J'ai envie de le voir. J'ai vraiment hâte de le voir. Mais il faut l'appeler. Je passe son numéro. Comment je peux l'appeler? Ok. Je vais chercher son numéro. Je vais l'appeler pour toi. Ok? Hein? Ne te fais pas de soucis. Tout va s'arranger, je t'assure. Compte sur moi, hein, mon amour. Que je t'amène au resto. Tu veux? Tu veux, hein? Ok, d'accord. Je change alors. Je porte ma bouche, je prends le sac après. On part. Non. Nazotambola makologiste naza na quartier nazotambusa mwa makolo. Jeunesse des gars, on fait ceci. Naso na nazonga nde na obenga yo mpona selo bakoli na yo. Ouais. Attends, je te rappelle. Oui. C'est moi, mais papa. Nia. Okumi papa comme les bandits. Oui. Vraiment. Ça va? Depuis quand? Ouais, ça fait au moins une semaine déjà. Je suis déjà à Kinshasa. Ouais. Comment tu vas? Vraiment. Oui, papa. Hein? Ouais. À quoi ça? Tu vas plus boire? Non, naiki juste na flat moi eza quelque part awa. Donc na autant musaka moi makolo nata la quartier parce que naza penga moko mutu zalaki na ye akindaki achelanga bino obenga ngo méga bizolo ouais abitianga méga non nazo tambusa moi makolo quoi expliquer nga venir nemia posana. Oh bunga. Non, je vais juste m'arrêter là et je rentre moi à la maison. Donc tu dis qui madame na flat. Mais faut autant bonner qu'ensemble vraiment c'est une longue histoire, nako expliquer en gros tout selon moi. Ça va? Oui, ça va. Tu as encore pris du poids. Vraiment. Tu es venue encore très belle. Merci beaucoup. Paponda kin. Paponda kin ma c'est mon la vie. Tu es déjà mariée? Oui, nous sommes mariés déjà. Oui. Notre félicitations. Sauf que oui, moi j'ai des problèmes, hein. Tout solo, solo. D'accord, on a logé où? Non, on a logé juste dans la flat, mais grand frère, je dois laisser le flat pour qu'on ait découvert dans donc j'espère que les longs des journées à Souka, l'obi na tongo. Ouais, donc ils allaient bientôt puis sonder ma numéro de téléphone comme ça à partir du téléphone, moi on a vidéo. Parce que là-bas aussi, je ne sais pas, on a dit pour moi adresse naïve. Voilà quand on a Lemba. Ouais, c'est juste sur Lemba. Il m'avait dit bon, comment on dit, sur na Lemba, donc on a eu bien d'été. D'accord. Ouais, c'est qu'il faut tout sur la cabane. Oui. Ah, ça va? Oui, papa. Hein? Ah, mais quand même, ça fait aussi, ça fait longtemps. Hein? Vraiment. C'est pas une macasse comme on. Mais on fait route ensemble. Nous autres là, juste les copines, nous on point. Ah là, on rentre. Oh, c'est là. Bonne année.
nakomi kuna nasorisi bango nyonso bazosala kaka minene natuni mama minene natuni ye mwana mwasi badongoda soki matrice mosanto minene o mosusu wana soki mimi soki nano ye mpe azosala minene abinanga telema mama bima kende nayebisi bango likuwa na kiti awa nasia awa nasali kuna angelu gabriel na ye obimisa piero mama na bango bibeta gazo na bete gazo nabimisa piero nakende na kimia nasuka bango nde bazobudebude nga na sivutaka butobude te mpo nazolobala bango na ndenge serie bango bakomumema makambo likolo na bino bango leve tire fo le boire bango balobi bango babwaraka te na mikitisaki nafukami na suplie bango kutu français wana ya suplie nazongo mpa garçon mo natuka na bisi azosuplie motu mpo afana na kiti nakangi suplie wana ti kuna efa na bango na explike bango balingi te yango nalobi boye nabeti bango garçon ngai nayibi eloko nazosala yokanga makambo nazoduba yokangako epi olobima nde libanda mama natambo bamagistrat banani kuna na parke nazala mbongo te ngai nalobi botekilanga sarge ngai mto nazoi sarge wana nabimisa ye te nga mutu nakubimisa ye eloko nazonanasala awa naesilaka mamikala te makambo nazosala eza na kutimi na kosala eloko nakosala nazwa neti mo eloko moko tia na otia doki mutu akolia yango mama bokilo butia na nga te buzobaka nini nalobi na kozwa eloko moko natia na kati ya biloko ya mama bokilo nga mutu na otia oyo etekali wana bokipe te omone nde nini babengani yo kuna iso na bango toyoka na te eloko moko moke nga mutu na kosala yango bibuzana na bino supe nga nasi na pusa piero abima libanda mpona buli nazonga moko bakoko batonake okei kuna otiki mwana na kasi yo te ava nazonga fo mwana aza libanda ata aza na defo ya masashi babeti me abima libanda eza nde nazwa eloko moko napesa mutu akende kutia na kati ya biloko mwasi ya mama wana kulia ata neti yebu ya nani yolile ngai noki mufamili kuna no bana no kota ndingi tika so mibali penza ndo tamboli ero so comme ti peine tika na yo te voix normal tika neti yende yazana ena pesa eloko wana bakia batina ngai te makulutu tika kasite yaya siko tosala ndeni fopo mutu akumisa eloko wana ndako solola te makulutu ngako ba spiritualité wana na ndima na ngango te te isalamaka toujours meka tete mais toujours sala monde na ye mona kiti na décision tout ça pe kosimba na ndima na ngango te mais na mimi fo siko na komi kalo kwa kizengi ko soki koemeli yo te oyeba te so pene komeli yo balo ki passe pena ongana yo kala sa mutema ndo comprendre ponga na koke kuna te bako betanga akam nako yo so ilo malonga bomba pire petit boko ya Pierrot kam nako na lobi na yo mama famille ça la mama kulutu yekutu te pima mama to so rien ça la te yo razaka na pire ye pe ndako maka lokwa leki famille atana ndaka Pierrot jour babeti masasi to ka pena mwana ngo ye et puis on va s'encourager so na luke na nga ata $20 ata $20 ye pa mboko osala nyonso na pesi yo livre kanga ata lukula aza te change ate tache mira ya okenda osala ngo et puis na yebi mwana wana topesi yake topesi ye ndake azwi kaka ati eza nango kutu libanga te no eza kaka poussière ya kolekisa kaka dépassé na ya lungone ati kaka bomona makambo bisalama ata moko bange ezali mais continuité wana etikali nzambe pa lobaka soki oza na foi makambo nyonso eke bien ata na bokoko mpe fo foi kaka foi mpe na bokoko moni mama nyonso eza noka ezaka ndenge moko na bokoko na satana na nzambe ezaka ndenge moko eza nango difera te eza ndi nzambe azaka likolo biso tozaka na mabele nga naza nanga na foi mwana mama nanga obima moko bana nanga obima tofini likulu mingomba esili tuleka amen nazobenga mwana ngwaya ya tusa jesu bakulaka loyaka nie likambo lokita grave bakulaka loyaka le patriarche kabaseleyaka ya Emili Kavira boya na mave mavinga
RDC artiste. Lo tempo vintu mobali na bala nduma molaso asilisanga lo fundu na kati ya entourage ata na latina dendi pamba bamakangu na ye kobwakelanga bambwakela na ndako na balabala na mosala na ye etikalise pole mokende apesa ye trofe lo tempo vintu mobali na bala nduma molaso asilisanga lo fundu na kati ya entourage ata na latina dendi pamba bamakangu na ye kobwakelanga bambwakela na ndako na balabala na mosala na ye etikalise pole mokende apesa ye trofe nduma molaso asilisanga lo fundu na kati ya entourage ata na latina dendi pamba bamakangu na